wana couleur d'origine. Ntango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu beta zwa ba idée, okomona te couleur d'origine eza boro moko ya vrai oyo ekotema na yango eza te, mpo ye atie bango boye mpe akoti na katikati apusi bango. Couleur d'origine TV, abonnez-vous massivement. Mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na couleur d'origine. Abonnez-vous. Couleur d'origine, couleur d'origine, ba couleur mosusu ezalaka ya pirate, mais oyo eza couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala okoti omona eloko mwa rouge ezalaka boye, yaka wana ta osabone, obanda otala sikoyo bagage ya bien, obanda otala batheatre ya bien, baémission ya bien, baémission ya sans tabou ya bien, nyonso otala eza bien. Oyo ya bien te awa elekaka te, nyonso elekaka eza bien. Tosabone massivement, awa nde makambo. Ça c'est la couleur d'origine, la couleur d'origine, couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Hey, bana partout au monde, bana partout au monde, c'est-à-dire bo s'abonner, inda kamabe, couleur d'origine, chaîne na bino kitoko yango wana. Bimisa ba chaîne bakoka te, couleur d'origine yango, c'est-à-dire ba gaga kitoko nde awa. Hey, couleur d'origine, c'est-à-dire ba mission kitoko nde awa. Couleur d'origine, si, et il a ma bébé mission culturelle nde awa. Hey, mon boss, mon boss, Crispin Lenga. Mon boss, Crispin Lenga. Bon s'abonner, trop s'abonner, trop s'abonner, ah, ne, trop s'abonner, trop s'abonner, trop s'abonner, trop s'abonner, hey, trop s'abonner, trop s'abonner, trop, trop s'abonner, qui ça, ça, trop s'abonner. S'abonnons tous ne awa. Ouais, bonjour, mbote mingi na bandeko nyonso ya basi pe mibali oyo bozwi libaku ya kolanda lisusu couleur d'origine, couleur d'origine, couleur d'origine nde makambo. Couleur d'origine oyo ezali chaîne oyo ezopesa bino ba information na temps réel. Couleur d'origine vraiment yango nde, en tout cas bo regrettaka te ndenge bosabona na couleur d'origine pe bosabone lisusu. Bobenga bandeko boyebisa bango basabone na couleur d'origine, makambo ya minene ezali. Mbote vraiment na ngonga nyonso oyo otala émission oyo. Ngai ye yo chante mwana kini Santa de Nuance, ange noir, cheval noir, chic men na pesi bino mbote. Na kombo na mokonzi Yesu Kristu, na kombo na Nzambe oyo abateli biso ngai na bino po ete tozala. Lelo na numéro na biso ya sika, ye yo chante atamboli ake kobimisela bino moko ya ba artiste oyo ezali artiste comédien. Artiste oyo asepelisaka bino mingi nayebi po te aza moko oyo ayebani mpe mingi. Nde kaka nayebisaka bino bozalaka mingi na esengo, bolelaka lelaka te, malgré tozolela na bino bato bolela, mais mingi mingi bozalaka na esengo po obakisa mikolo na yo na mokili. Sepelaka, la bonne humeur s'engendre, linga mingi o déstressaka, olongolaka makambo oyo ekoki kosalaki mabe ya po te kanda mingi mabe, souci mingi mabe, kolela mingi mabe, sepelaka mingi. Yango natamboli lelo naye kobimisela bino artiste moko oyo aza comédien vraiment bouffon, asepelisaka biso na kati ya Kinshasa. Oyo ezali nani? Koko Leta, oyo nazopesa mbote pembeni na ngai. Koko Leta, mbote. Ha? Mbote. Olobi? Mbote na yo. Ah, mbote na ngai. Ngai mpe nazongisi mbote na yo. Vraiment, ndenge nini santé? Santé nayebi te, tozalaka na bébé santé. Mais atika na ye makambo, akenda na ye na soki mboka nini balobaka wana. Toza lisusu na santé moko boye basukulelaka. Wana ya Donc, ça oyo va. nayebi kaka yango wana. Bon, yo nzoto ça va? Ah, nzoto, oh, netoki beni ngolu. Naza siri yo moko moni ngai. Ndenge nazali awa tala kaka. Mino eza ya kobima na monoko. Po nyonso eza nango normal ya. Ouais, Koko Leta oyo biso toyambi yo chaîne na biso komona ngo couleur d'origine. Boss na biso komona ye Crispin Lenga, motema mama Fleris, soko kopesa bango mbote, ba olanda biso na États-Unis. Olobi couleur nini? Couleur d'origine télévision. Couleur d'origine télévision. Ah, bakanisaki télé bibo nzoka télévision. Vision. Donc na sepetaka couleur d'origine. D'origine. Donc ezobima do. Oyebi do wana? Mama na do do. Donc do. Nyonso oyo ezalaka na do na kati, seke eza eloko ya kitoko, ya kitoko. Donc c'est que Mais lelo toyambi yo koko leta, tosolola vraiment. Oza comédien moko, ozwi ngonga molai, mais betela biso nanu histoire na yo. Obanda mosala théâtre oyo ndenge nini? Yaya, munu question oyo nuni ati wana ekoma kobangisa ngai. Na ndenge nini? Mpo ange oyo ngai nabandela mosala oyo ya soki nalobi naloba yango, bato mingi bakobanga, bakondima te ke eza nga moto nabandaka na age wana. Donc obandango moke makasi? Moke makasi. Ngai mosala oyo nanu nabandango nanu nga moko ntango nazalaka mwana moke nanu, ntango toza na baprimaire wana, donc na ekole na biso Louisana, même ata na école, mpo nga biso totangaka na bainternat série wana, bana Mobutu, totanga na bainternat. Natanga na Mbanza Mboma, natanga na Kisantu, na Kimbala, na Mfuki. Naza siri bana Poto oyo baza wana, bana Kisantu, bana Bakongo bayebi Mbanza Mboma, bayebi déjà oyo nalobi, ekole Mfuki wana. Nazalaka déjà na basuccès déjà na bomwana wana. Ntango baklasse esili nango na 1999 po tokota 2000, nde nayaka kokota groupe moko boye, Le Racheté. Bazalaka 5 cofondateur, bautaka pa Tito venanga wana. Komona ezalaka Ladi Lusala Makobola, nde tozoloba boye akoma mpe producteur ya bango bathéâtre na Lwanda. Papa Makobola? Makobola ye wana. Donc toyebi papa Makobola, Makobola baboye dinde din. Moto abimisa ngai ye wana. Donc naye kobanda TV na 2000 ans. Nabandi théâtre groupe wana na 99, na koleka na ngai na TV, naye kobanda koleka na 2000, 2001. Nabandi koleka na TV na TKM, série wana bamuyombe goshi, bambali osombo, bapapa lobe. Série wana Mbali Osombo asali chache chache chache, bave na biso bangalufale baza kosala obe bakale wana. Série wana biso mpe toza koleka na TKM wana. Série wana bamalius Mbunga, jeudi Malius, oyeba série wana? Série wana biso tozoleka déjà na TV, bakoko leta wana. Kutu bato misusu bazala te série wana. Bazobenga yo mpe koko leta? Te, série wana koko leta te. Koko leta eza bamakambo ndenge ezalaki kaka. Omoni mosala soki ekoti na makila. Série wana baza kobenga ngai Kadiaku Merlin, métis noir. Série wana tojoue nanu bana bana bayaya moko mwa baloxi. Sikoyo telema na bota bana ebele, bana baboti yango moni bamona. Koko na lelo boye opasse quand même na mwa bagroupe ebele. Na bagroupe eza ebele. Na joua epa ve nanga Mogondo, na joua epa ya mama septième baga. Osala mpe pièce? Ah, mais bapièce oyo nyonso toyebi ya Mogondo osala silise o Lwanda o mikili. Batitre nini po bana Poto balukaka? Mon chauffeur. Soki totali Mon chauffeur, tokomona yo na kati. Mais bango baza, mais bato bautaka Lwanda bayaka balobelaka ngango te. Omona baya bakanisi lokola neti nakuma na bambongo, lokola na bunga. Bamisusu bakanisaka sikoyo film wana lokola silise wana esala ondire nakola, nakoma molai, nzoko naza kaka yankufi. Donc nayebisi yo, film sikoyo, film ya Mogondo wana nabetela mwa histoire. Film wana moto esala mpo nga nakoma mpe ndimosi lelo. C'est vrai? Oh, mais oui, po film wana ezalaki ya producteur mwana Poto, nkombo na ye Ziko Ndilu. Azalaka ancien joueur ya Imana, abandaka kobeta d. Nayebi te soki nkombo wana bozo koyeba yango, Ziko Ndilu KVK. Azalaka joueur ya Imana. Lelo Nzambe apambola ye na Poto, akoma na bambongo na ye, akoma producteur. Ye sikoyo akomaka, asalisaka film moko boye. Baoyo nyonso toyebi na mboka na biso, bacomédien baza bagrand, batournaka film wana. Bato mosusu bazwaka bambongo te. Ntango ye bazwaka film wana, kei nango na Poto. Bon, lokola azalaki déjà na makambo ebele, azwaki moyen ya kolandela film wana te mpo abimisa yango na marché. Ntango sikoyo aye kozunga na Kisasa, baacteur na baactrice mosusu baye o te: "Papa, totourna film na yo, tozwa mbongo te. Venani oyo amelaka biso na kotanga nga bakombo te, mpo venani yango na miniti oyo aza kobela. Ntango nakoki kotanga kaka kombo boye, o akufi, o nga moto nalobaki mabe na ye." Venani wana amela bango bambongo. Venani wana ndenge amelaki bango bambongo, ntango sikoyo ateni ngo, bon, lokola film yango nabimisango te, seke faut tobandila yango. Aye koluka sikoyo Mugondo Che Guevara, maître l'ami des Zulu et de No Jack. Mugondo sikoyo alobi: "Bon, Mugondo, lokola toza kosala no film oyo, nalingi ezala kaka groupe na yo moko." Nde bojua. Nakobenga kaka. Akozwa bon ovi wana ngai naye tosololaka, ifo natanga nkombo na ye. Tokobenga Vie de Loin, tokobenga Makaya, tokobenga Sundiata. Ngai natangaka bato oyo nayebi ke bavie basololaka bien. Soki osololaka mabe, na kotanga yo te. Donc oza mpe na bato mosusu bosololaka? Oh, mais nga nkombo na ngai Koku Leta, Bina File, élève du maître, ngai ye. Ochange kombo? Nazalaka na elonga bamiyibi, kasi nayibaka na ngai te. Kasi mpo nalataki kombo musicien moko boye, nafuli ye ebele, aza kopianga eloko Musicien nini wana? Te, nakotanga kombo te, mpo tala kaka ngai naza Koku. Koku aza motu oyo ata moni mabe, akosala nini? Amen. Akobongisa kaka. Bosali sikoyo film wana? Ntango toye kosala film wana sikoyo, azwaki réalisateur moko boye, kombo na ye Valable, oyo ngai nabenga le Real de Madrid. Alobi bon, film oyo akutaki biso tozalaki trois papa ya tonalité oyo tobandaki kojouer pa mogondo. Alobi na bino misato, eza lokola mpe test nosala bino na film ya producteur oyo, oyo akocartonne, nazomema ye pa ya Ndimosi, akende kotourne film moko boye. Titre yango ezalaka nini, Sombre Visage. Film wana, bana poto bayebi ya Dimosi, abandaka kosente bato na mboka mpona savoir mekako. Ouais, donc soki apesi yo ka savoir mekako boye, ba mbala moko buke na zamba. Tala kaka na mboka zamba nde flamingo na bango, na bamai nde baflamingo na bango. Ntango tobeti Mon Chauffeur wana, makambo oyo nasala na film wana, papa, nayebisi yo, omoni ngai naza moto moko nalingaka koloba mingi te, nalingaka nde mosala elobela ngai na ebele. Film wana, makambo nasala, kutu baninga na ngai bakomi kozwa bilamba, bapesaka réalisateur wana, basombelaki na bamasanga mpo amema bango bakende kotourne film wana. Ayebisi nga: "Papa, mosala oyo oza nango, soki nabombi yango, Nzambe akopunir nga." Yango omonaki film wana esalaki kena ya pa ya Ndimosi, nabeta sikoyo film wana. Puis film wana tobetango na banani? Bakoma makasi makasi. Tala lobutu lokola Vetito, bojoue nde sikoyo be na suka, apesi yo mbote, alobi: "Petit." Ah, nabomi maloba vi alobaki, mais ekomisanga molai te, naza kaka mokuse ya nkufe nkufe Koko Leta. Koko Leta. Ntango nalonga ba mogondo, toye na 7e bagarre, toye kosala na 7e bagarre La Loi et l'Ordre. Film wana na joua, babenganga nkombo ya Bishop. Soki tudi 7e bagarre, oyebisi makambo esala na Bakenya, makambo esala na Babraza, kutu voyage moko boye ya Braza eya, nga nkombo na nga ezala na kati, me babetanga Virunga. Mpo ya nini? Mikolo wana bandeki koya te? Naya te wapi? Mama ye moko ayibaki keno. Talaka 7e bagarre mwana obeyanga bebe. Ata bazosala film wana, bazopesa bato, bazokoka yango te. Soki ngai naza te, se bozela. Moto akokoka ngo? Soki kaka moto wana ye, bokomonaka eza ya ye. Et puis soki na ye Tikotaki. Ye moko buka te, bobetele maboko. Nalongi mpa 7e bagarre, Sami Mokili lisusu, ve na biso ya Bandal, naleka mpe Basami Mokili. Osali mpe pièce? Oh, pana ekuta ebele. Bon, ngai nazotuna mpo omoni bana poto balingaka ntango oloba boye, bapreuve ezala, mpo akokenda kosala recherche, akoluka. Bakende basala. Pièce nini pasami Mokili ojoua? Tellement kikala kutu bapièce nazoyeba yango te, mpo naye mpena tokabwana na kanda. Nayebi ke ve na poto totala yango, oyebi, tokabwana na ve na bisika oyo tosalela émission, ngai na yo. Awa na stade na de lupango na stade de Bandal. Bowelaki nini? Napesi mama na ngai Marie Beni, je dis bien Marie Beni, Marie Beni na kati ya Londres, grand prêtre mère. Betela biso nanu lisolo oyo Sami Mokili, oyo biso nyonso toyebi Sami Mokili na Koko Leta, bowelaki nini? Ezalaki problème nini mpo bokata? Nalongwaka na ngai, namoni ke vie azozwanga lokolo ya mwana mokie, azokosa ngai na babombo na bakisikiti. Nsuka naza na mwana bebe Ephraim, mwana kodia nini. Donc vie abandaki kosolola te? Namoni kaka vie azosolola na ye te, alakisanga mpe mosala yango te. Nasala nini? Nalongwa na nga. Mais quand même, mosala oyo bandaki kosala, oza sûr ke mbongo ebandaki kokɔta, ye nde bandaki kopesa yo te? Bongo moto lokola Sami Mokili, na kombo aza nango, mbongo ekota te? Ah. Bamaison bandaki kofilme wana, bapublicité bandaki kolekisa wana ya pamba. Ngaku nde naza boye, soki nalati te eloko, soki naleli yango, soki naleli yango te, nakolata yango te. Donc ye abandaki Me Nzambe akumbama, naza mwana lipamboli. Nzambe apesanga bato oyo basutenaka ngai na ndenge ya bien, mpo omoni oyo eza mosenzi ya mosala. Mais soki nalobi lisusu kena uzela nga kaka awa, nakota na chambre, nabima, okomona bajivenci. Nayebi koko leta, nayebi mpe Merle Yanga. Masa na nga Obama, Oba, je dis bien Obama, habilleur de luxe. Papa, ye ata ozobela nswengina, soki osombi elamba pana, soki olati, nswengina esili. Et puis masa na nga mpe Sedu mpe, ye mpe lisusu soki mpenaki non, esengi makambo. Fo namona ye nano na confirme. Fo mona ye. Fo namona ye na confirme, mais na okutanisa. Nga natangaka bato oyo na confirma. Papa, omoni mission tozosala nga na yo, eza émission na oyambi nga, mais bakombo mosusu fotanga yango na émission tozosala nga na yo, fo nayeba bato yango, po oyo eza émission imparte, oyo eza koku l'état, l'homme du moment. Koko leta, nazo assuré. Po bango baza na bakombo, banani oyo, banani oyo, banani oyo. Nga sikoyo koku, donc l'état, bacomédien, ngai ye yo oyo bazobenga mikolo bina file, élève du maître. Élève du maître. Eh. Ouais, mes chers internautes, comprenez que toujours continuer à traiter na biso na koko l'état, na pesi mbote na bandeko nyonso baolanda biso à partir ya Luanda, Brice Mpangi Beti, na pesi mbote na bamasa na ngai Trésor Konga. Lukulu okei na Lwanda, nga mpe naza na bato na Lwanda. Eh. Ndaolinda de Lwanda. Voilà, l'ami Ndao. De Che Guevara mente, omoni koku leta. Yeyo. Ve na nga Mugondo, oza na kati ya Lwanda, nayebi ke troisième a yeyo. Masa Mingi na ya ngai koloba eza te. Mbila ya comédien. Ah, Mbila, Mbila, papa Mbila na kati ya Lwanda, masa na nga Kinzamvu ete na kati ya Lwanda, bino tu masa na nga papa, ata masa na nga oyo nojoue na nkombo nini ya Muyombe, nani monaki toki mosi oyo nani, Masiala. Masiala. Masa na nga Masiala na kati ya Lwanda. Eh? Kadi ya kuyeyo. Jires Ngelingeli, mbote na kati ya Luanda, napesi bino mbote. Koko leta, après avoir kotambola na bagroupe wana nyonso, Esili te. Ah, Oto soki pa Sami, na joue mpe na Duce. Oh. Na joue na Duce, fait de l'amour. Kuna mpe olongwe? Na kala, kutu kutu kala. Mais koko leta, naleka mpe pa Fiston Saisai ntango azalaki na groupe, nazo répété chez Bebel na Victoire. Lisi Boy Esobe, ntango aza na Limete na 7e rue, nazala mpe wana. Donc naza na papier mpenza, donc nasala, donc naleka na bagroupe ya kosakana te. Mais koko leta, Shiki oyo azojoue pa masa ne Esobe, Shiki, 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 ye mpe azalaka na groupe nde na joua chez ye. Chic Norris. Oh, bon, nalobela Shiki. Oui, toyebi ve Chic. Ve na ngai na joua chez ye. Biso nouvelle wenge. Ozo comprendre nani su nabosani? Fatu, Fatu azalaka mpe Sobe. Fatou Kayembe. Naleka mpa na ye. Bijou la reine, naleka mpa na ye. Nani soki bamisusu nabosani mpe, bolimbisa nga, mpo oyo oyebi kaka tokoli mpe. Donc bamakambo lelo, Efraim azalaka so na age nini? Efraim akomi na 12 ans, nga sikoyo koko lete nakomi na age nini? Mais koko leta, parcours wana, comportement eza mabe ou bien qualité ya travail? Na revese lisusu yo moko lelo, moto okomi journaliste, oyebi groupe na yo. Nayebi. Toleka mpe tograta. Nayebi. Donc, chef eza molai. Nga sikoyo motuna eza boye: na Merci. bagroupe wana nyonso ozovanda te, ozoleka kaka mpo ani comportement eza mabe to niveau ya travail ezosimba te? Nalekaki te. Eza na bagroupe mosusu nasalaki ba 5 ans, mosusu 2 ans, mosusu 3 ans. Nde tozolobela kaka, omoni oyo eza mosala na biso lelo oyo. Ngai, tata na ngai na mama na ngai basundola ngai, kosundola na ndenge ya mabe te, mais natalaki age oyo nakomi nango, naza déjà responsable, nakomi na mwana na ngai aza na 12 ans, bientôt première CO. Ozomona sikoyo nazofanda bisika moko boye, nazomona ke ntango mosusu mosala oyo ngai nazosala ezoleka mingi, mais oyo nazokotisa ezosimba te. Mpo nakotisa mbongo ebele, fo nabima na balabala na bandi kotambuta neti bamoi ezobima mikolo oyo. Soki obima, oke, ah, ve moko asalaka boke kuna, oke kosenga ye, obimi, oke kuna, oke kosenga yango. Moni bafinga biso bakomere, toza bamandia. Soki nazomona mikolo nyonso ye kosengaka moto, ye kosengaka moto, aza mpe na famille, nayebi te groupe oyo lokola ezokomisa nga lokoso, nasala nini? Nalongwa. Donc nga soki nakomi kaka na groupe, namoni ekomisi nga lokoso, nalongwe. Bon, sikoyo oza na groupe nini? Na miniti oyo naza pa 4 x 4, papa social Yandi Mosi. Yandi Mosi, kuna nde namoni makambo nyonso ça va. Oh papa. Mwana 12 ans aza kose retrouver. Soki oza na tembe, butya pose, nakɔta na chambre, nabimisa babilamba ya basponsor. Yo moko mona, nabimisi oyo polo ya nani, otangi, nabwaki koto. Nabimisi oyo polo ya nani, nabwaki koto. Oyo polo ya nani, soki mposakani na baproduit. Neti miliki moko boye, nakotanga nanga kombo te, miliki moko boye tolobelaka na TV. Donc ndenge ezwi nazoloba be, miliki wana ezwi na chambre. Ozomona makambo ekende. Le 30 mpe boye mwa enveloppe. Enveloppe mpe omona ata mosusu mwa 5000 na kati, mwa 3000. Oh, mais ate eza 5000, nazozwa yango na Mais bagroupe mosusu. ya eloko te. Te, papa, yo oyebi, outaki na monde oyo. Moni monde oyo tozolobela oyo, yo outaki nango, oyebi. Nayebi. Eza na bato ebele na Kisasa baza na basuccès. O artiste nani oyo, artiste nani oyo, mais kende kotuna: est ce que le 30 président na bino afutaka yo? Soki andimi, nakufi mokolo wana. Bon, koko leta, lelo actualité na mboka na biso, touti kozala na matanga, bamatanga baartiste bakufaki. Elobelaki yo nini? Ah, yaya, oyebi, na mboka na biso Congo, en tout cas naza koko, kikoko na ngai eza ya kosude te, mpo nabelelaka mpe bako bakoko. Ngai naza na ngai mwana Kimbangu, nandimaka na ngai Yesu te. Bana lelo ti lobi natikala kondima Yesu te. Donc navivaka na vérité na monoko na ngai. Lelo na mboka na biso, soki oza bien, soki oza bien, bato bakoya mpa na yo lokola nde tomonaka mokokoli ya manga bwaka yango, omona banzinzi ndenge bakoya. Eza ndenge biso baartiste toza, ntango tozobwaka bato wana, naza nzoto makasi, bazosepela. Mais soki nabeli, lokola yebi ke abeli, azoleka soki na TV te, azobwaka nga te, moyen ya kosunga ngai eza te. Makambo tozomona na mboka na biso Congo dede lelo oyo, artiste soki akufi, sonoka na biso, basonika na biso, baministre na biso wana batieli biso, balandelaka biso baartiste te. Sokoda. Soki sokoda wana balande, tala kutu nakoprononce yango be ndenge ni, mpo nayebi yango te. Ozomona? Surtout baartiste. Basungaka biso na eloko te. Ntango artiste, bakomona artiste akufi, ale babengi na babino bato ba réseaux sociaux, boye bandu koluka baargument titititi boke mpo eza na bato mo basalama. Na tie ve nanga Chaka Congo entre parenthèse artiste ya danger, mais association moko mpe so eza wana, bakoma koluka artiste kaka akufa, bango babimisi bamitu mpo bayebi ke mbongo ntango ekobima wana, bango basala nini? Bakata. Bakata te, basala yango nde coupe, bakupe coupe yango. Yango ozomona ekomi ndenge wana, bakoma nde bakufa ebele. Nazalaka susi kaka, ezanga na mpasi nini. Mokolo ndeti lelo tokutani na vie Mundueri, tolie na ye bakoto ya nini oyo babengaka yango nini, bakota ba tendance kuna, eh? Tokutanaka na makambo moko boye, vie mpe ayaki, biso mpe toye. Ah, koko leta ye ndimosi yeyo, eh, tokangami bafoto. Après 2 jours, ve Mundueri akufi. Pasi, donc pasi wana nayebi te, mpo na monde ya théâtre, ve Mundueri aza mwa koko na nga mwa ndambo, mpo nalekaka mpa septième bagarre. Septième bagarre abimaka mpa na ye. Ozomona ndenge moko mpe Makobola asalaki ngai, awutaki mpa Tito. Donc bave Tito, bave Mundueri mpa na nga, baza bato. Donc nakolinga te basakani na bango. Otalaka TV, ntango otalaka TV, eza mpe na bato oyo omonaka mpena te, intel na intel baleki ngai? Kuleka, vraiment non. Baleki nga. Mpona nini baleki ngai? Mpona nini baleki nga te? Yo moko olobi nga kombo na nga nani? Koko leta. Oyo wana kuna okomona madesu, oyo wana kuna okomona fulu, oyo wana mpe okomona o epola. Bango nyonso ya leta. Ozomona bango tu wana, soki bazwi makambo, bakima mbango mpa nani? Epa leta. Oh, me nga sikoyo leta bacomédien ngai yeyo. Et puis okendaka Kinga Kati. Oh, mais ah, masolo Kinga Kati kutu tikana. Bato bafongola Kinga Kati eza babiso oyo. Sikoyo betela biso na lisolo wana, ezalaka nini? Po commerce na théâtre, CD etekamaka te, mais bacomédien bakoma kolia kaka na invitation ya Kinga Kati. Ezalaka nini? Nayebi toyebi biso eloko moko boye, eza kaka invitation ya Kinga Kati te. Bato mosusu babwakaka na bango bato, mais biso panya ndimosi na groupe Elembo toza na basponsor. Na banda kotanga bakombo na bango. Te, loba kaka largement, publicité ntango mosusu ekute problème. Mais toza na sponsor moko boye ya makasi. Oyo ezali? Oyo eza ya compte ya gouvernement ya mboka, sponsor na nga. Oyo so olingi okende o mboka boye, o mboka nini, o mboka nini boye, okomata na yango, okei. Wana wana okotanga. Congo Airways. CAA. Te, Congo Airways ya bana mboka wana, ya mboka na biso, sponsor na ngai. Ozomona bato wana ntango bapesaka mbongo pa président na biso Yandi Moshi, papa ayebi ke ah, bana mpe baza bazali toliaka. Ozomona, mais sikoyo eza na bamisusu komona mpena boye atourne film, asali succès ebele, mais groupe ebimisili ye ata 50 franc te, mais aza na succès. So abimi na balabala, ndenge bana bakolande, mais nga so na lelo bima na balabala, ata moto akolanda nga aza te. Rumeur moko ecircule ke tozalaki na matanga ya ndeko Pululu, ebembe ebimi nanu te esala mpo bakunda, mais babengisi bino, boke na bino kofete. Te. Eloko wana. Ngai kinga kati ya mibale oyo nakendaki te. Kasi makambo bakupe te, coupe décalé mpo na nini? Na première tour, lokola na batraki bango, naliaki eloko ya monene oyo na baleader mosusu bayokelaki nga bajalousie. Ezalaki mwana wa nini? Mokie boye agani eloko ya monene na kinga kati ye, elukelaka kutukutu makambo baliwa. Oganiaki Chance naza nini? mwana Kimbangu, baye bakutani na Kimbangu, bazwa kosi kibota. Bana poto baotala biso, bazolinga bayeba oganiaki nini. Sola batampwe makata. Nkato. Nkatu yaya tuta malunga to ntanda mena, nalia eloko ya monene, eloko ya suka oyo mama tiaka 55 pouces, nouveau modèle. Eh, papa, tika nakinga mpo nga nabengaka yango film, mpo nga lokola vie na ngai nasalaka kaka film nyonso elekelaka na vie, namonaka yango fi film. Film. Film ya premier épisode ya kinga kati, mais ezalaka makambo. Tala kaka nga sikoyo nabima, nabima jache, moto ya mokuse, place ya bato ya milai. Eh, mama mpenza alobi: "Oh, bopanzana boye, ye aza mokuse, botike mpema aya ti place ngai naza." Bato misusu bazalaki bisika. Wana mama nini? Oh, Olive Lembe, mama ya bana. Abengi. Mama ya lulendu, femme de valeur. Mama oyo nazoloba yango sans polémique, mpongo nasalaka polémique te. Ndima mutu ntango aza kosalela yo bula bulamu. Mwasi na ngai Bibi, ntango alambelaka ngai, azosalela ngai bulamu, fo nandima ye. Mwasi na ngai Plamedi, ntango alambelaka ngai biloko ya malamu, fo nandima ye. Leta baartiste boza mobulu, otangi basi no deya mibale. Mais basi na ngai, mwasi lelo aza mwasi na ngai te. Ah, na sens wana. Oh, neti Bibi aza mwasi ya masa na ngai, mon général, respect, général Vos, bisika oyo tovandi awa, gérant azocontrôle lupango oyo mobimba. Eh, place eza ya nani? Oyo eza stade de Bandal, toza Stade de Bandal ya mama Marie Beni. Eh. Mais aza na bato na Mama Marie Beni, topesi yo mbote. Moi, mama Place ozali. mare na biso aza na kati ya Londres, nabosani te. Na Londres. Napesi mwana kaka moko ya mobali abota, boss na biso. Bisika oyo boss na biso, boss le petit, boss le petit, boss le boss. Kolela te, kolela te, kolela te. Funeli ngai. Eh, koko leta déjà. Boss le petit na Londres, déjà bana poto moto ya makambo. Tokende koshite. Mais est ce que ngai nayeba ntango ozwaki 55 pouces wana Ah. et après? Oh, mais nazwaki yango, nazwa na car mobimba ya biloko ya kolia. Kutu bango kutu bake deuxième tour oyo, bazwi biloko mosusu te. Nakoki oyo bazwi kaka saki ya fufu moko, mais ngai nazwa deux saki ya fufu, cinq saki ya masango, bafila matungulu, bangombe, bangulu, nazwa deux carton soso. Oyo bamosusu nayoki oyo bazwi soki ba 3 3, baki mpe babundeli yango lisusu. Bamisusu kutu o tala, oyebi ke totalaki motema mabe na mondi oyo. Bakombo baliste ya bato mosusu ekotaki ya bagroupe, balongoli yango, batia yango mopanzi, bazwi kombo moko boye batie wana na bato ya bafamille na bango oyo groupe ya théâtre, mpoka bakende bazwa mbongo wana. Bongo bokanisi mbongo yango ndenge bozwaki yango, bosaleli yango nini? Ozwi no kaka libabe te, mpo kombo lokola ya ngai okende kokata yango, kombo lokola moto lokola ngai. Bo bakataki yo mpo ya nini? Yo obilongoli ube bango bakataki yo? Mais jaloux te. Jalousie kaka. Oh, mais jaloux, balobi te mwana wana azalaka na lupemba mingi, soki aye kuna omona eloko wana su ya valeur, akolia yango lisusu. Babangaki. Eh, papa, babangaki. Ouais, mes chers internautes, comprenez que tozo évolué, na papa na biso déjà tozo kende vers fin koko leta, mais wana nyonso eleki, bon, eleki. Pour le moment tokoti na 2020. Projet eza nini et puis actualité eza nini? Bana poto baolanda biso, moi dédicace na numéro ya contact, bato balinga bacontacte yo. Mpo na contact, vraiment, bana poto. Kaka émission oyo bobenga yango mpo na contact bana poto. Pardon, naza na telefone te, naza na ngai na telefone te. Ntango mosusu babengaki yo, elekaki te mpo oza na telefone te. Naza na ngai na telefone te. Bana ki, bana poto, bana mokili mobimba, Angola, Luanda, partout, bobenga kaka na émission oyo. Nyonso oyo boza nango ya kotikela nga, oyo ya kolubela ngai ye, kaka na émission oyo botika yango, bakopesa ngai mpo na, na 2020 oyo tukoti. En tout cas, na souhaite kaka année malamu na bino nyonso, bandeko ya poto partout dans le monde, bandeko na nga mpe ya Congo awa na Kisasa, baprovince nyonso, année malamu. Nasengi na mutu oyo azotinda liwa mpo na biso bacomédien, papa, pardon, tya bouton. Tala bamusicien, tala bacommerçant, tala ba-PDG, tala baministre, tala badéputé. Pardon, liwa ekima nano biso bacomédien, mpo tozokufela bacomédien makasi mingi. Tala Shiko, nayebi te Shiko Pululu ya boye tokozwa ye susu wapi, malgré Kiodo aza na ye. Me nga Kiodo nandimaka na ngai ye te, aza nde matere. Pululu ya boye tokozwa ye wapi? Bavie Mundweri ya boye, PDG Mundweri, tokozwa ye wapi? Bavantere ya bongo eza te. Mama Bindondo, moto abandaka kolakisa biso badansi ya bale, okomona kuluku mosi, kuluku mosi. Neti mikolo nasali cri na ngai: mwana oyo, mwana oyo, mwana oyo, mwana oyo esi bakata singa na cheche ye na lemba ye kingatoko ye esi bakata singa. Siko mama wana vala azala asalelanga ata pas de danse, akei wowo, eza bien te. Atoka mpena liwa mpena na 2020 oyo. Tala koto na tangi wana, soki mpo kokende kota bajoueur, kende po bajoueur mosusu bango kopesanga kanda. Poto mpena yango oyo Chabi arate na ye liwa, soki azwi ye bien po azoproduire na ye na eloko te na équipe. Mais bacomédien, bato basekisaka bato, boprotege nanu biso, towumela nanu, po toza na mingi ya kosekisa bino, mais bozolia biso avant. Mo badédicace baolanda biso. Bon. Bana poto. Mpo na dédicace, vraiment nabokaka bato te, me nazo remercier baoyo bazalaka nanga mpena fond de cœur. Napesi mbote na ngai epai ya Papi Kaba, grand kiriku, mokonzi ya Weterdam. Je dis bien Papi Kaba, grand kiriku, mokonzi ya Weterdam, ve na ngai, oyebi bisika ozali wana. Nabusani te Fumwa Laza, Papi Diambwana, Diambwana Laza, napesi yo mbote na kati ya Londres bisika ozali. Nabosani te Deli la Brésilienne, hein? Deli la Brésilienne na kati ya Brésil, yo mama sociale, mare na ngai na kati ya Kini a tosololaka ebele. Nzambe asali oke Lwanda, Lwanda Brésil. Nayebi ke yo nde moto olinga babrésilien, basuki ya baafricaine. Mare na ngai, nayebi ke oyebisaki bandeko no ya Kisasa baluka nga, bapianga nimero no ya Brésil. Mare, nazwaki, nabengaki yo mpe, mais bamiyiba Kisasa bayibaki nga telefone, limero yango ekende yango. Oo mare, soki okolanda nga na émission oyo mpenza na kati ya Brésil, tinda su bandeko na yo baya kopia nga nimero. Baredonne numéro. Bapesa nga nimero na koto kuna na bato libanda na suki wana na ye na Kinia. Nabosani te Ige Pembele, loboko ya Wamba, ve na nga Papi Mbaki, mokonzi ya nsima prison, la tondese d'or. Vie, merci na oyo osalaka pa mpo na petit na yo. Vie, boboyanga nazala artiste ya mandia, oyebisanga mpendake petit chaque lundi lekaka na bureau, nazala nazala te, nazwaka eloko yango mpena chaque lundi. Vie, merci na part wana mpo nakufaka nzala te. Nabosani te, ah? Mare na ngai Natasha Mbandu, mama Natasha Mbandu, NTC, la patrona. Mare, moto aleki oyo aya te na bakini, la patrona na basi nyonso baza na génération na yo, moto aleki yo aza te. Nga kokoleta mundu na oloba po naliaka bambongo na bango te, naliaka mbongo na yo, la patrona. Nabosani te ve na nga Gaëtan, directeur. Ve, nayebisaki ko ntina osala émission ke soki openga mbongo te, nakobwako te, opelonga mpe mbongo te, me nabwaki yo kaka. Ve na nga Gaëtan, directeur. Nabosani te masala nga Vos. Mon général de tout l'état de tous les jours. Kapo ya ba DJ Aliel masalanga DJ so abetelaka biso ndule awa kwa nabosani te masalanga docteur ya docteur na pio mbote grand chanteur petit na ngai petit na ngai karmapa napesi mbote napesi mbote na mwasi moko ya bien fille moko aservaka awa na kati ya samantha samanton samantha samanton ya leta mpe yo mbote nabosani te napesi motema na nga kua ouais. ah. merci merci koko motema na nga na kotanga na nga kombo te mpona nabima te mais ye moko aza nayebi ke motema na nga kua base na nga bayebi eh, nabosani banani yo prochainement tokoya koluka nabosani te ah, moni sikoyo sikoyo makambo yango oyambelaki nga nini yango oyambelaki nga ninamoni mpena liste ke mwa ah, molai nini yango ko mais nakoya tobandela émission obama habilleur de luxe mhm. Obama habilleur de luxe yaya papa fungola caméra zwanga liboma liboma na bapota naza nango zwango kaka po nga deja namoni milimo ekoti toyebi ke osalaki accident en tout cas euh, bonne guérison bana poto nasalaki accident mais oyebi kaka lokola nazalaka langa na motuka te hmm. nabandaki kokende course moko mbangu mbangu nazwi wewa hmm. nzoka wewa yango wana amelaki na ye basododo ngai nayibaki te tokomi kaka na tobima kaka bakota boulevard boye yaya tika mabonsono eza ya kopola papa kozwa na se te mpo makolo eza ya kopola kata kaka koto ya bakoto ya bakor nabosani te tala banigeria mbongo bazali e samantha napesi yo limbanga eh, nigeria moto ya mbongo samantha ye soki aye komela awa asombelaka nde kaka ngai eh. nayebi ke ndenge boza awa samantha kokende te basa ba nigeria samantha kokende te oyambela nga bandeko na nga mwa ji mwa nini ndenge ezalaka eh, na ngai nabetaka matolo mbala moko baclient mpe oyo baza awa nape bino bambote nalela bino fol taka boyi kokotisa mbongo bisika mpe toza awa so nayebaki bakombo na bino benda banda kotandaka nayebi te papa kombo nani papa wana alobi na ye te kote papa na mama bakombo banani merci merci mabanga te Eh, lelo namoni mpe bamindele bazawa mabanga namoni mpe namoni mpe mokonzi na nga colonel aza namoni mpe ve na ngai colonel aza wa papa nabusani te nani napesi cameraman ya filme sokombo nani jo tutonda jo tutonda papa jo tutonda zela nani ko bana poto si bomoni jo tutonda aza métis noir ye mokolo mosusu botingama bomona ye me bolinga ye nde te eh, papa eh, patron na biso chaîne kombo nani nga mpe lenga Crispin lenga Crispin lenga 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 Crispin lenga le lenga couleur d'origine couleur d'origine tozolengisa ça c'est koku l'état bina filet élève du maître nazalaka na elonga bamiyibi kasi nayibaka na ngai te ah ninia longwa kwa soda batampwe makata nkatu makata nkatu makata nkatu au revoir vraiment napesi mbote na bato nyonso batali biso kocontacte ye chante ezali kaka oh, nakoseli famille na ngai 89 63 23 924 bongo famille na ngai 243 89 63 bongo papa abota ngai napesi bino mbote eh, eh, papa abota ngai apesi papa abota ye mbote papa abota ngai yanga ilula alphonse mama makani luti moniki mama bopila mama couleur d'origine tv ya, ya boss christian lenga crispin lenga crispin lenga motema mama fleuris motema mama fleuris baza na états-unis nalela bino fort crispin crispin lenga crispin lenga motema mama fleuris motema ya mama fleuris na états-unis na états-unis tosabone biso nyonso awa na chaîne na biso ya kitoko couleur d'origine couleur d'origine ye formidable couleur d'origine tv makambo ya lumière seke makambo monde entier makambo partout so olingi ozwa bainformation asire ya bastar na bino so bolingi bomona bastar na bino na ndenge ya bien babi basololaka kitoko ah, bapolémique oh, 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 ezalaka te information sire et puis source couleur d'origine tv euh, seke eza makambo ya lumière seke eza makambo ya paysage seke eza makambo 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 ya gdg crispin lenga babi motema ya fleuris boya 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 e boya kotali chaîne na biso ya sika couleur d'origine tv boya kotali yelelele. Couleur d'origine TV ememeli biso ya sika wowo. Basiba basiba wowowo basiba. Ah, babi nga mona confirme ngo papa Biotine autrement dit sniper babi ke chaîne na biso couleur d'origine TV toujours formidable. Abonnez-vous massivement na couleur d'origine. Ntango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu beta zwa ba idée okomona te couleur d'origine eza bord moko ya vrai oyo ekotema na yango eza te mpo ye atie bango boye mpe akoti na katikati apusi bango. Couleur d'origine TV, abonnez-vous massivement. Mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na couleur d'origine. Abonnez-vous. Couleur d'origine, couleur d'origine, ba couleur mosusu ezalaka ya pirate mais oyo eza couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala okoti omona eloko mwa rouge ezalaka boye, yaka wana ta osabone, obanda otala sikoyo bagage ya bien, obanda otala batheatre ya bien, baémission ya bien, baémission ya santabu ya bien, nyonso otala eza bien. Oyo ya bien te awa elekaka te, nyonso elekaka eza bien. Tosabone massivement, awa nde makambo. Ça c'est la couleur d'origine, la couleur d'origine, couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. La couleur d'origine. Hey, bana partout au monde, bana partout au monde, c'est-à-dire bo s'abonner, yinda kamabe, couleur d'origine, chaîne na bino kitoko yango wana. Bimisa ba chaîne bakoka te, couleur d'origine yango, c'est-à-dire ba gaga kitoko nde awa. Hey, couleur d'origine, c'est-à-dire ba mission kitoko nde awa. Couleur d'origine, si, et il n'a ma bébé mission culturelle nde awa. Hey, mon boss, mon boss, Crispin Lenga. Mon boss, Crispin Lenga. Bon s'abonner, trop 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 s'abonner, qui ça, trop s'abonner, s'abonnons tous né awa. Ndeka tolobi boss Crispin Lenga, ye nde makambo couleur d'origine TV. Yango nde makambo. Babi couleur. Couleur d'origine. D'origine TV. TV. Mitali yo soko sabole wana te omona vie nzona te, omona Fally Ipupa te, omona Mbalo Sombo te, omona Koffi Olomide te, omona JB Piana te, orate mama Kinshasa. Taka to butu ba tambolaka butu butu. Taero to minuit. To minuit. Mais tokota kota kaka. Oh oh bokesho baka tokota tokota. Tokota. Couleur d'origine TV. Ya ya boss Christian Lenga. Crispin Lenga. Crispin Lenga. Motema maman Fleuris. Motema maman Fleuris. Baza na États-Unis. Na lela bino fort.